Bande konanga Afrique du Sud lelo eza ya koyinda bino moko bolandaka ba information boyebi balobaki vraiment le 30 juin ekozala ya koyinda. Alors le 30 juin lelo na otikela bino bolanda ba image eloko nini o eleki na mokolo ya lelo le 30 juin. En tout cas ba sud-africain balingi ba étranger te na mboka na bango balobi balingi ba africain te. Alors tozoyeba te bango baza ba américain to baza ba nani tozoyeba te. Kotala ete biso toza ba africain ba sud-africain pe baza ba africain po Afrique du Sud eza na Afrique. Mais bango balobi balingi ba africain te na mboka na bango balingi ba étranger te na mboka na bango. Alors eza na parti mususu pe ba sud-africain mususu bazali vraiment contre makambo nyonso o ezo salema. C'est-à-dire que ba sud-africain ebele bazali contre makambo oyo ebele pe bazali pour makambo oyo. Alors nazotikela bino vraiment bolanda ba image eloko nini ekomeli bandeko na biso ezala ba congolais ba Nigeria ba zimbabwe ba Malawi, donc eza vraiment pasi pe mawa nzamba batela bandeko tu oyo bayaki refuge na mboka oyo ba oyo bayaki koluka na mboka oyo nzambe abatela ba étranger tout oyo baza na Afrique du Sud ba sud-africain oyo pe baza na posa ba désordre oyo esila en tout cas nzamba pambola bino mais ba oyo baza na posa désordre ezala kaka po bango ba continuer koyiba ba continuer ko bebisa bandeko na bango oyo bazali bongo ba africain lokola bango nzambe akitisa mawa na likolo na bino car ande bozomona bakomi no xénophobie ba o batelemi o bozomona ezali pe kaka bandeko na biso ba africain mais baza ba sud-africain mais balingi buzoba oyo te bazoloba toujours ezala ba réfugié te biso nyonso toza ba africain il faut to bunda pona Afrique na biso. Alors Cape Town bomoni bino moko bamindele ya Cape Town bango wana bozomona bango ebele vraiment bazo telemela dossier oyo veut dire bazo telemela likambo oyo. Alors balingi likambo ote sans plus tarder la famille na otikela bino bolanda ba vidéo tina suka bokolanda bandeko yo bazo bebisa biloko ya batu bazo yiba biloko ya batu bazo buka biloko ya batu. Alors ba sud-africain o baza conscient baboyi na bango désordre o baza inconscient o bayebi eloko te bazo déclarer que ba africain bazo botola misala na bango mais bango moko balingi classe te balingi kotanga te mais bolingi bapesa bino misala anglais nanu na mboka na bino moko boyebi te mais bozolela bapesa bino misala eza pasi pe maro la famille na otikela bino tolanda bandeko na biso. Voilà, abonnez-vous, commentez, likez, partagez et ozala malamu mingi na otikela bino bolanda. Moi quelques personnes bakoloba na anglais bazoloba kaka groupe o bomoni bazoloba kaka makambo bakoloba na anglais zaka bazoloba kenon balingi désordre te balingi tozala uni balingi Afrika nyonso tozala na unité yango bomoni wana komi Africa Workers Unity. Donc balingi biso nyonso tozala na unité tosangana tozala teke o ba africain o baza contre ba africain mususu. En tout cas peuple sud-africain na ebite soki ezara nini na mutu na bango. Voilà, sans plus tarder la famille tolanda ba image ozana ndeko na waza na Afrique du Sud benga ye tuna ye soki aza bien et ozala malamu mingi tolanda. Bonjour, bonsoir, Ozana Kata Sorti Riva, on a communauté à Sorti Riva, bandeko nyonso baye bazo protéger all the foreigners en Afrique du Sud. On est ba komi ba papier no xenophobie, that is why all of us we like. We need this way. Oh ba batu nyonso to balingi pona makamba xenophobie. Nete kaza eto ko pota na kasi pota offre pepe ne ba nyonso to. Tu vas être au studio RMV, studio le plus sérieux, le 30 juin 2026. Au moment où sorti riva, au temps na sorti riva na Cape Town. Donc sorti riva et yindi, au temps na kati, au temps studio le plus sérieux, au temps na Polino Kazaki. Au temps na sorti riva awa, tous les mineurs les nyons sont maillot jaune, ba nyons surtout, ba délemeli ba noir parce que noir mon côté, ah oui, oya na mabela parce que ça va maillot jaune, ba nyons surtout, ba bi ba doit sécuriser peuple. Donc maillot jaune doit sécuriser peuple, ni makambo mabe, ni makambo nyonso mabe, maillot jaune a bini. Batelemi balobi non xénophobie. Donc la nyonso vraiment tozana esengo ya haut niveau.
bande konya surtout bobi studio RMV à tout moment tozalaka pona bino à tout moment tozalaka fort pona représenter bino tant d'événements ezali tozala kata sorti liva cameraman na ko tambu sa caméra azwa ba image oui la petite bobotalaka toujours te toloba bomona bamindele nyonso tu bango yoyo eza non xénophobique donc tous les mindele nyonso babimi mpona koprotéger population bomona trafic eza wa donc bomona toujours studio RMV ezalaka toujours na marche tozo tourner bomona bachaîne nyonso eza awa tous les mindele nyonso atelemi moko te oyo akoki koya kosala mambe concerné xénophobie donc bozomona batu nyonso mindele babimi batu nyonso bamajo batu tu babimi mpona kotelemela xénophobique awa toza na Salt River na circle bomona batu nyonso batelemeli stop xénophobie balingi xénophobie te donc vraiment félicitations congratulations for all the peoples mpona oyo basali mpona makambo concerné baréfugié vraiment merci awa na Salt River situation eza calme batu nyonso baza très bien donc bomona awa toza na cercle na Salt River Cape Town mundela lobi awa makambo wana ekokoma te donc non xénophobique donc c'est ça merci beaucoup. Let us speak with someone of them. Hello. You're right. Yeah, we see you put the paper no xenophobia. All of you support for the foreigners. What is the meaning of this support the foreigners? I'm not a good spokesperson. Can you speak something? Yeah. There people who speak something like this. Can you say something about all the people who speak about It's not current, a problem. Okay, thank you so much. Thank you. So, no, the problem is not. That's why we must all unite. We got one problem. The people on top was robbing. Yes, right. Thank you so much. Yeah, that's that. wana bozomona ezali bango bazomarche bomoni mokonzi na bango ye wana kaka nde bozomona bango yeyo bazali vraiment komarche mpo balingi te baétranger na mboka na bango mposa na bango ezali étranger nyonso abima batikela bango mboka na bango nga naza komituna kaka likambo moko pays nini oyo baboya baétranger basud africain baza ebelebele na congo kuna bafongola baentreprise ya minene bavandi baza na bapays tu na banigéria basud africain bazali nayebi te comportement ya basud africain en tout cas basud africain comportement na bango ezokamwisa bato ebele epuis ezosepelisa bato ebele te yango bomoni basud africain bauti kobeta match mais congolais to population ebele baafricain tout baza contre bango pourquoi parce que baza kose comporter vraiment lokola banyama lokola bato te bozosala marche kaka mpo bolingi baétranger te babima na mboka na bino imagine baétranger oyo baza bacongolais azoteka mafuta mbila na shop na ye azoteka te mpo basud africain baya kosombela ye mais azoteka mpona bandeko ne bacongolais baya kosombela ye mais nazocomprendre te misala nini oyo basud africain bazoloba ke baétranger babotoli bango misala na bamboka na bango toyebi te mboka oyo étranger akoki kosala mosala oyo basud africain basalaka te mais je ne sais pas eloko nini oyo bazolobela eza pasi mpe mawa bandeko na biso oyo boza na kati ya afrique du sud nzambe abatela bino en tout cas nzambe abatela biso nyonso baoyo tozali na kati ya Centrafrica nzambe abatela biso nzambe aprotege biso mpona makasi na biso moko tokolonga te eza kaka pasi oza na ndeko na yo aza na afrique du sud bondela mpona ye tokontinue kolanda baimage tolanda onanga sunganga na bageme en tout cas aimé vidéo partager partout wana bozomona bongo ezali na kati ya Afrique du Sud, voilà.
wana bozomona ndenge batondi ebele bongo bazali vraiment komarche donc eza kaka pasi mingi ndeko okoti osabone okomante olaike partager partout aimer vidéo to continue kolanda. Mais Pelama,
ikaze kuza abantu batokera kola topelama kuza abantu asesabetsena ikaze kuza abantu asokera kola topelama kuza abantu